Et voilà, tu es un bloc de la réchaud. Tu as un bloc de la réchaud. Tu Donc, il y a une huile d'olive. Une huile d'olive, on le barre toujours. Il y a un bien vraiment pour la santé. Et voilà, toujours ça. Ma foutre un abisso. Toujours tiens la kati. Toujours ma foutre un abisso la kati. Aningola, ma belle copine, c'est pays. Ok, il y a ma bundu. Aningola, wapi Anne-Marie Lore original, ma bundu yango na okalinga. Donc kalate izobela na biki tout à l'heure tozo monana. Tole na biso ma bundu na biso. N'est-ce pas Charlène Dombas 3 fois star, petite terre star, azar star, voilà. Ma futa ngo na tie, donc bon moi ma futa ndé na tie ma futa. Dans ma foute à fouet, il y a vraiment ya kokoka. Pombisi, adinda na kati. Akalinga ma bien, ti na kati vraiment. Donc, yangwana na tie. Nazoli kana sikoyo. Nakotia litongolo na ngana kati. Voilà yangwana. Donc, comme d'habitude, nga sala boy. Dans ma foute à l'angé, je peux nan monte ma kaste. Dans na tie nan bongo. Sonama tungule bima etikana na mafuta ndi na koya kocha mbisi na nga na kati wala mbomo ni matungu na nga yangwani zokali ngama posoro na nga etikana na kati bolimbisi eh bolimbisi vraiment na balandi nyoso bolanda kana na dine bola mama sese don liboko moko ya moso bomo ni kamere bini donc bo patiente vraiment po liboko moko izo filme moko izo lamba donc Voilà, ma Mariette. Nana besoin d'une dana na monaki. Eh, ben Australie, ben bote na bino donc. Bolanda ka arrête kilumbu shemo. Sur YouTube, bon mon ma Mariette zana a osé la bino. Ben na monde tiens et puis ben Australie. Bilo kwa kitoko vraiment beau s'abonner. Beau s'abonner na arrête kilumbu shemo. Et ça l'anga vraiment bien. Et voilà, ma tongo l'anga yangwani zoka l'ingama. Ngwane zokalingama tope sango ton kalingama on attendé zokalingama hein tout se dédicacé bay ba soutenir na rate magre ba eh ban lande na di bola tv mama ba comment on a moni ya ba dédicace ah alanda ki vraiment ba comment wana moko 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 merci hein merci na moni vraiment Bozo support nga yango bomoni keno na osale fort ki ba dédicacé za la vraiment minité et bientôt na ndo sala be mission moko ya bien o nga mo vraiment na ndo monana et sala nga bien pona dédicacé ba tunanga donc soki na dédicacé o tene mission cuisine ko silikate po ba to batala Canadine Bola TV balobi bazana besoin ba mona biloko pe ba la explication biloko ke mabanga voilà donc So na bwa ki moko mi bali misato eko sala bango bien ke ndenge na sala rake na bwa ki bine bele bango bazo zwa retard ya kolanda explication ya biloko c'est un peu ça voilà matungulu na nga yangwana bomo nde zokalinga ma ezokalinga mama kitoko mama zoka tant vraiment ya cuisine ba mama kutute ba jeune fille bozoka tant ya cuisine gidi la star ba bibozoka tant ya cuisine Vraiment pour na ko sala biloko no yebima bien. Ndé na monaka 3 fois star Charlène Ndomba sa sala ka e Didier Makengo ba sala vraiment bongo. Bazo ka vraiment tant na bango. Ya ponga na yekena na ngami ko tabane eh ba mama te eh ba mama bino. Bo yebi déjà kolamba hein. Ba mama c'est bon. Donc moni matungulu na nga e kalingami. Donc na zo longola sikoyo. Mwende na longola matungulu na nga te. Longoli yango sona matungulu nanga itikali na mafuta donc sozo kalinga mbisi moto makasi te po mbisi na yo ebela kitoko donc na chaki moto makasi mafuta nanga sezu moto nazo dimnesco moto na rechon nanga nde na okay lika na ocha mbisi ba mama nga pe na banga ka eh banga ya moto da sona kimi bo comprendre nga n'est-ce pas Aningola Na banga moto nzambi na zikate, na zikate, na zikate, voilà. Donc, c'est mieux.
Voilà, ma minute à petit calimouke, tout le monde en la troisième partie. Lenga au lac Sabino, lenga na kosa la sauce nanga, il y a aubergine, na poivron rouge, na poivron jaune, na matungulu, lenga au salango. Donc, naza vraiment en plein boulot, non c'est la bino vraiment. Recette moko ya kitoko bo sepela ngo vraiment mingi pona bande konyoso tu bo bozana beze botinga ba carton na Congo agence ezaka moko ya papa Paul ya mabea hein bala nana ni bola TV moni ana ko dédicacé hein po biloko ezoto kate voilà moi minute mukie donc bo contacté papa Paul ya mabea depuis Goloeto bo contacté Patrick Foreland management please alors là na pona pe sabino ben information non so donc agence ezaka moko et au de blog on a Congo à on a Goloué vous contactez Patrick Foreland management place to papa Paul ya Mabea donc blog on a tous en Guana ils ont tout ça sur les Okalingama donc bah maintenant c'est quel na souka pour Ekata on a tout continué bongo na troisième partie Daddy et Lobo leader hein leader assis masolo na kata Goloué aza en plein studio olambela biso maninga ne na olamba boye ska olambela biso ba rumba mystique na bike et que c'est pour ça bana Irlande nya so na bana mona bon entier et ça la biso vraiment bien donc bilo kon so ngona et tout ka to mona na troisième partie bye.